N'importe quoi. Mana nini libolo liboma. Mana nini libolo liboma. Mana nini libolo liboma. Akozwa yango. Ah, pe suda ezo libanda. Eh, tika wana azongisela yango. Non. Atia yango na sac. Ya le 5 mars okoyoka noa libolo formol nyama soki liboso libolo na yo nde obia mobali na yo libolo liboma na omela nini biso eza oyo eza na eloko te nako kovandela yo. Bokopanza mamela libolo liboma kombo nango. To bamamela ni asalaki biloko. Eza piège badestabilize bato, apanza biso, basepela. Wana ye libolo liboma obengaki nga jour wana, opesaka mongo na finga Coquette na osala to na enregistre ke na osala ngo te. Lifuni ya réputation, oza comprendre? Na besoin ya réputation te, réputation ebebana. Mama nini libolo liboma, yo okoyoka oyo olukaki. Quand vous cherchez, quand vous trouve, oh allons-nous. Mama nini libolo liboma, tata lokolo nani nini liboma, libolo liboma, libolo liboma 18 18 fois. Yo nakolakisa libuso ya libolo na yo. Awa oyo, oyo, oyo bosume nani oyo lipapa ni otia oni oni oni. N'importe quoi. Mama nini libolo liboma, nayebisaki yo lobi ezalaki alever le rideau. Lelo koyeba bana monde entier ofingaka bato, bota libolo liboma apesaki tufu nini yamba akozwa yango ape suda ezo libanda. Tika wana azongisela yango. Non. Atia yango na sac. En fait, tikela yango. Mama libolo liboma ezalaki te, sala oki ya le 5 mars okoyoka noa libolo formol nyama, oyoka oyo, oyo libolo liboma manoni oyo. Bon, en fait, baninga, biloko mama Melanie yango oyo. Libolo liboma. Melanie apesaki epa Belvi, nga azwaki jour bapandaki carton ezalaki. Otikali baya kozongisa, kozwa ata vous-même, ça c'est blague, azali méchant, n'importe quoi. Nga azwaki. Bayani soki liboso libolo na yo nde obia mobali na yo libolo liboma na omela nini biso eza oyo eza na eloko te. Nako kovandela yo, nakolakisa motu mabe na nde ezaka et puis liboso ezaka mondele. Atindelaki nani, Tendresse? Oyo atia na ye oyo abaki mpo na poudre de chasse te, yango ata vous-même. Oyo eyenga. Bo wapi ya vieux poudre de chasse? Coupe ya. Yango. Ya poudre yango wana. Yango. Ebo ya shoga. Ya shoga, veste mo ezalaki ya pembe. Te, na veste oyo osala. Sikoyo Tendresse, mwa question mokie nalingi kaka nayeba: oyo eza oyo eyaki na compte ya Bellevie na? Oui, na compte ya Bellevie. Na compte ka ya Bellevie. Eh, yango neti ezali bamona yango. Oyo nde ya Bellevie. Wana tomona yango lesi. Mana ye boyo liboma obengaki nga jour wana, opesaka mongo na finga Coquette soko na osala to na enregistre ke so na osala yango te. Coquette c'est ma sœur, wana mbongo apesanga te. Nabaki lemi, nalobaki yango déjà 2021 akotouche bacomédienne amwana nga naona nanga lidesu molai nabanga nini yo libolo liboma mamelani oyo oluki okosilisa yango, naona banga te. Libolo liboma mamelani kombo nango wana, omoni omeke bacomédien tokende bongo. Et puis boyeba, banda lelo baza nombre de 600 ou 700, baza bagroupe ya WhatsApp, opération badestabilize baartiste comédien, comédienne. Bon, bameka baartiste, bachroniqueuse ya bakozwa ya pasi wana, batindi yango eloko po afika baninga. Non, nous c'est la famille etinga mosotaza complexe ya Bellevue. Oui, na complexe de makasi. Boyeba nga Bellevue to bani lelo te, ngai nazala na ndeke ezoza na Bellevue, mais chaque jour omona nga awa, mais naka te ba depuis Pointe Noire ya kala. Donc yo. Tendresse, kitisa motema, babi kitisa mpe mamokie po toza na baquestion. Oza direct, botuna baquestion na répondre. En fait, otya essence. Mais neti ya des comédiens oyo bazwaki biloko ya mama Mélanie, bazwaki biloko ya bamama Mélanie oyo Bellevie atindaki, reste ya biloko toni tozwa baprécision ya bien. Reste ya biloko etikali yango oyo. Yango oyo ya libolo de chasse, nani lisusu ya? Donc opération tozosala baartiste comédien, vraiment soki tolinganaka ya solo, babiloko ya mama Mélanie libolo liboma tozongisa. Ndeni nabenga noko azongisa. Noko azongisa, akozongisa ngo biloko eza na kindoki. Eza piège, eza piège, basalaki biloko ya mabe. Ma Melanie, meme njimona nde biloko soki otiaki yango bokopanzana, bokopanza. Ma Melanie libolo liboma kombo nango. To bamama Melanie asalaki biloko. Eza piège, badéstabiliser bato, bapanza biso, basepela. Mais où allons-nous? Nanu biso tozwa, nga azwaki, nazwelaki mpe noko na biso, nazwaki na loso. Ton Belvi abenga carton ezalaki, nga naza pour tous, nga mpenza na koti, nakoneli noko, nazwelaki noko chemise, nazweli noko polo. Heureusement nalata ete olobi Mamelani aza nini? Likolo liboma, liboma nde aza kolati mpe caleçon te. Soki otindaka kolakisa mpe lisoko ya lisoko te, yo so oza na komona Mamelani, papa ya elamba. Te mama, kosala bongo te, nga mwana naza wa. Etali nga te. Te mama, naa na mbongo. Mpona le 5, le 5. Ça va, inda akima te, ayamba peine. Mpe eza par invitation, so bainvite te, koya te. Libolo liboma bongisa deja kisi estomac na tension moto tofinga ekangama ya nzoto te. Me nga nazalaka na besoin réputation te, bemba réputation, lifuni ya réputation. Ozo comprendre? Na besoin ya réputation te, réputation ebebama. Mama nani libolo liboma, yo okoyoka oyo olukaki. Quand vous cherchez, quand vous trouve. Oyo alonu mama nani libolo liboma likolo na yo ya kozwa biloko likambo na moto te, moto oyo nano esili te. Mama, bozela. Babi le 5, ça va. Le 5 mars, moto akima te, moto abanga te. Et puis likolo nango nabongisa bacomédien makasi na comédien bandoki oza bavutena, mais ce comédien moko badorchine na makambo boye nakokotela yo parce que oyo ezali. Tokopesa siko Belvi Kandi raison. Belvi sage moko ebi mama na kindoki, bavoice akomosala lobilobi apakosa te, bavoice asala yango kala, asala biso na snap oyo ekomaka date oyo ezalaka na kere. Sikoyo mwa question moke dibinga par rapport à bavoice oyo yabimisaki, toomona mingi ebimaka bavoice ya ye, mais conversation ya bavoice ndenge ezalaka ya ye na Coquette ezobima te. Na wana okokoloba nini? Aza moyibi, tikokusa tumo libolo liboma. Mama wana mutali ya mobali na ye fami mobali fo telema mutu komo kozala ide mabe bongo neti nga ekalingaka eyenga te, botalaka mpona yaki eyenga sasa sala eyenga, nayebi te eyenga na ideni na kolata eloko vraiment. Bana poto baza tozofinga, bofinga na bino biso. Combien wana? 148. Numéro nde ezalaka te na mokili nde moto asalelaki yango 90, o numéro 90 epi te nasongo na kongosola ya sapoti ya bato maboma solo maanani boyiboma moni yo bango barépondre yo te. Oza nde rando nanga na oluka ta 58 000 comédienne ou chroniqueuse bazala contre nga, nga kutu ko bituma nyonso nabundaka, nalongaka. Tokenda bino bobi mama Melani oyo bakomedi asimba bango, toyebi te tuna. Okoyoka en tout cas toseka te, eza vraiment yango solo. Botala bana monde entier oyo ofinga nga na commentaire, so nakoti na chaîne, nakoti na kofinga nga, nazala faux compte te, na faux na ou alonu so ntango ofinga nga na faux compte, obangaka nga sa ba vrai compte oyenga no rando nga tu mboka na nga boma relation seigneur akimi rando mboka na nga mamani libolo liboma kombo nango. Mamelani ya sika. Ekoma na mwana ko. Mamelani akwei na poule mabe, poule ya tendresse ya poule. Nga kutu na biloko kutu namona yango te. Omoni okola Coquette mokutani na tendresse. Nga kutu nakosala nde makambo atindelanga nde mbongo, ebi abenganga na telefone, natindela kombe bofinga Coquette toki ezodoki obisa, natindela kombe bofinga Debora Mishika, ofinga famille poto wana makila na naosala yango te. Epi abenga 1h du matin, tosoanyoka ndoki. Mama Melani likolo liboma 3000 fois, tokata r moko susu, tofandi susu, tokoyela lisusu bacouple tatata lokolo nanani liboma libolo liboma libolo liboma 18 000 fois yo nakolakisa libuso ya libolo na yo. Bozume nani oyo lipapa ni otia oni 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 n'importe quoi. Mama nani libolo liboma, nayebisaki yo lobi ezalaki alever le rideau, lelo koyeba bana monde entier ofingaka bato, bota libolo liboma apesaki kufu nini yango akozwa yango après suda ezo libanda. Non, en fait tikela yango. Mama nani libolo liboma ezalaki te, sala oki vertige ya le 5 mars, okoyoka noa libolo formo nyama, okoyoka oyo. Libolo liboma manoni. Bon, en fait, baninga, biloko ya mama Melanie yango oyo. Libolo liboma. Melanie apesaki epa Belvi, nga azwaki jour bapandaki carton ezalaki. Etikali baya kozongisa, kozwa ata vous-même, ça c'est blague avec les gens, n'importe quoi. Nga azwaki. Mamelani, soki liboso libolo na yo nde obia mobali na yo, libolo liboma na Mamelani, na biso eza oyo eza na eloko te. Nakoki kovandela yo, nakolakisa motu mabe nanga nde ezaka et puis liboso ezaka mondele. Atindelaki nani, Tendresse? Oyo atiana oyo abali mpona poudre de chasse te, yango ata vous-même. Oyo eyenga. Bo wapi ya vieux poudre de chasse? Coupe yana. Yango. Ah, ya poudre yango wana. Yango. Ebo ya shoga. Ya shoga, teste mo ezalaki ya pembe. Te na veste oyo. Sikoyo, Tendresse, mwa question mokie nalingi kaka nayeba: oyo eza oyo eyaki na compte ya Bellevie na? Oui, na compte ya Bellevie. Na compte ka ya Bellevie. Eh, yango neti ezali bango nango. Oyo nde ya Bellevie. Wana tomona yango lesi. Mana ye boye liboma, obengaki nga jour wana, opesa yango na finga Coquette. Soko na osala to na enregistraki, so na osala yango te. Coquette c'est ma sœur. Wana mbongo apesanga te, nabaki lemi, nalobaki yango déjà 2021 akotouche bacomédienne amwana na nga naonalaka lidesu molai nabanga nini? Yo libolo liboma, Mamelani, oyo oluki kosilisa yango, nao nabangaka te. Libolo liboma, Mamelani, komona yango wana, omoni omeke bacomédien, tokende bongo. Et puis boyeba, banda lelo baza nombre de 600 ou 700, base bagroupe ya WhatsApp, opération badéstabiliser baartiste comédien, comédienne. Bon, bameka baartiste, bachroniqueuse ya bakozwa ya pasi wana, batindi yango eloko po afika baninga. Non, nous c'est la famille. Etinga moto na complexe ya Bellevue, oui, na complexe de makasi. Boyeba nga Bellevue tobandi lelo te. Ngai nazalaka na ndenge ezozala na Bellevue, mais chaque jour omona nga awa, mais naka te toba depuis Pointe Noire ya kala. Donc yo Tendresse, kitisa motema, babi kitisa mpe mamokie po toza na baquestion. Oza direct, botuna baquestion na répondre. En fait, totia essence. Mais ndeti ya des comédiens oyo bazwaki biloko ya mama Mélanie, bazwaki biloko ya mama Mélanie oyo Bellevie atindaki, reste ya biloko toni tozwa baprécision ya bien. Reste ya biloko etikali yango oyo. Yango oyo ya etikali ya poudre de chasse, nani lisusu ya? Donc opération tozosala baartiste communiste, vraiment soki tolinganaka ya solo, babiloko ya mama Mélanie, libolo liboma, tozongisa. Ndeni nabenga noko azongisa. Noko azongisa, akozongisa oyo biloko eza na kindoki, eza kopanza. Eza piège, basaki biloko ya mabe. Mama Mélanie, ndenge njimona nde biloko soki otiaki yango, bokopanzana, bokopanza. Mama Mélanie, libolo liboma, kombo nango. To bamama Mélanie asalaki biloko. Eza piège, badéstabiliser bato, bapanza biso, basepela. Mais où allons-nous? Nono, biso tozwa, nga azwaki, nazwelaki mpe noko na biso, nazwaki na loso. Ton Belvi abenga, carton ezalaki, nga naza pour tous. Nga mpenza na koti, naponeli noko, nazwelaki noko chemise, nazweli noko polo. Heureusement nalata ye te. Olobi Mamelani aza nini? Libolo liboma, libongo nde aza kolati mpe caleçon te. Soki otindi na kolakisa mpe lisoko ya lisoko te. Te, yo soza nakoma na Mamelani, papa ya komoselamba. Mama, kosala bongo te, nga mwana naza wa. Etalinga te. Te, mama, naa na mbongo. Mpona le 5, le 5. Ça va, inda akima te, ayamba peine. Mpe eza par invitation, so bainvite te, koya te. Libolo liboma, bongisa deja kisi estomac na tension. Moto tofinga ekangama ya nzoto te, mais nga nazalaka na besoin réputation te. Bemba réputation, lifuni ya réputation, ozo comprendre? Na besoin ya réputation te, réputation ebebama. Mamani, libolo liboma, yo okoyoka oyo olukaki. Quand vous cherchez, quand vous trouve, oyo alonu. Mamani, libolo liboma, likolo na yo ya kozwa biloko, likambo na moto te. Moto oyo nano esili te, mama, bozela. Babi le 5, ça va. Le 5 mars, moto akima te, moto abanga te. Et puis likolo nango nabongisa bacomédienne makasi, bacomédien bandoki oza bavutena, mais ce comédien moko badorchine na makambo boye, nakokotela yo parce que oyo ezali. Tokopesa siko Belvi Kandi raison. Belvi sage moko ebi, mama na kindoki, bavoice akomosala lobilobi, apakosa te. Bavoice asala yango kala, asala biso na snap oyo ekomaka date oyo ezalaka na kere. Sikoyo mwa question moke, Dibinga. Par rapport na bavoice oyo ye abimisaki, toomona mingi ebimaka bavoice ya ye, mais conversation ya bavoice ndenge ezalaka ya ye na Coquette ezobima te. Na wana okokoloba nini? Aza moyibi tinokuza tumo libolo liboma. Mama wana mtali ya mobali na ye fami mobali fo telema motu komo kozala ide mabe bongo neti nga ekalingaka eyenga te, botalaka konayaki eyenga sasa sala eyenga nayebi te eyenga na ideni na kolata eloko vraiment. Bana poto bato tozofinga, bofinga na bino biso. Combien wana? 148. Numéro nde ezalaka te na mokili nde moto asalelaki yango 90, o numéro 90 epi te nasongo na kongosola ya sapoti ya bato maboma solo banani boyiboma. Omoni yo bango barépondre yo te, oza nde rando nanga na oluka ta 58 000 comédienne ou chroniqueuse bazala contre nga. Nga kutu ko bituma nyonso nabundaka, nalongaka. Tokenda bino bobi mama Melani oyo bakomedi asimba bango, toyebi te tuna. Okoyoka en tout cas toseka te, eza vraiment yango solo. Botala bana monde entier oyo ofinga nga na commentaire, so nakoti na chaîne nakoti na kofinga nga, nazala faux compte te, na faux na ou alonu so ntango ofinga nga na faux compte, obangaka nga sa ba vrai compte oyenga no rando nga tu mboka na nga boma relation sonye rakine rando mboka na nga mameli libolo liboma kombo nango. Mamelani ya sika. Ekoma na mwana ko. Mamelani akwei na poule mabe, poule ya tendresse ya poule. Nga kutu na biloko kutu namona yango te. Omoni okola Coquette mokutani na tendresse. Nga kutu nakosala nde makambo atindelanga nde mbongo, ebi abenganga na telefone, natindela kombe bofinga Coquette, toki ezodoki obisa, natindela kombe bofinga Debora Mishika, ofinga famille Poto wana makila na naosala yango te. Epi abenga 1h du matin, tosolanyoka ndoki mama Melani likolo liboma 3000 fois. Tokata r moko susu, tofandi susu, tokoyela lisusu bakupe tata lokolo nanani liboma libolo liboma libolo liboma 18 fois. Yo nakolakisa libuso ya libolo na yo. Oyo bosune nani oyo lipapa ni otia oni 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 n'importe quoi. Manani libolo liboma, nayebisaki yo lobi ezalaki alever le rideau, lelo koyeba bana monde entier ofingaka bato bota libolo liboma apesaki kufu nini yango akozwa yango après suda eza libanda. Non, en fait tikela yango. Mama libolo liboma ezalaki te sala oki vertige ya le 5 mars, okoyoka noa libolo formo nyama, oyoka oyo libolo liboma manoni oyo. Bon, en fait baninga, biloko ya Mamelani yango oyo. Libolo liboma. Melani apesaki epa Belvi, nga azwaki jour bapandele carton ezalaki. Etikali baya kozongisa, kozwa ata vous-même, ça c'est blague avec les gens, n'importe quoi. Nga azwaki. Mamelani soki liboso libolo na yo nde obia mobali na yo libolo liboma. Mamelani na biso eza oyo eza na eloko te, nako kovandela yo, nakolakisa motu mabe nanga nde ezaka et puis biso ezaka mondele. Atindelaki nani tendresse? Oyo atiana oyo abali mpona poudre de chasse te, yango ata vous-même. Oyo eyenga. Bo wapi ya vieux poudre de chasse? Coupe ya. Yango. Ya poudre yango wana. Yango. Ebo ya shoga. Ya shoga, veste moko ezalaki ya pembe. Te na veste oyo. Sikoyo tendresse, mwa question mokie nalingi kaka nayeba, oyo eza oyo eyaki na compte ya Bellevie na? Oui, na compte ya Bellevie. Na compte ka ya Bellevie. Yango neti ezali bamona yango. Oyo nde ya Bellevie. Wana tomona yango lesi. Mana ye boye liboma obengaki nga jour wana, opesa yango na finga Coquette, soko na osala to na enregistraki so na osala yango te. Coquette c'est ma sœur, wana mbongo apesanga te, nabaki lemi, nalobaki yango déjà 2021 akotouche bacomédienne amwana na nga naonalaka lidesu molai nabanga nini yo libolo liboma mamelani oyo oluki kosilisa yango, nao nabangaka te libolo liboma mamelani komona yango wana. Omoni omeke bacomédien tokende bongo et puis boyeba banda lelo baza nombre de 600 ou 700 base bagroupe ya WhatsApp, opération badéstabiliser baartiste comédien comédienne. Bon, bameka baartiste bachroniqueuse ya bakozwa ya pasi wana, batindi yango eloko po afika baninga non. Nous, c'est la famille Tinga. Moto complexe ya Bellevue, oui, na complexe na makasi boyeba. Nga Bellevue tobandi lelo te. Nga nde nazalaka na ndenge ezali na Bellevue, mais chaque jour omona nga awa. Mais naka te toba depuis Pointe Noire. Ya kala. Donc yo. Est-ce qu'il t'a motema babi qui t'a pe mokie? Oza direct, botuna ba question na répondre. En fait, otya essence. Mais ndeti ya des comédiens oyo bazwaki biloko ya mama Mélanie, bazwaki biloko ya mama Mélanie oyo Bellevue atindaki. Reste ya biloko toni tozwa ba précision ya bien. Reste ya biloko etikali yango oyo. Yango oyo. Ya liboko etikali ya route de chasse. Nani lisusu ya na opération tozosala ba artiste communiste, vraiment soki tolinganaka ya solo. Babiloko ya mama Mélanie libolo liboma. Tozongisandeni nabenga noko azongisa, noko azongisa, akozongisa oyo biloko eza na kindoki, eza piège, eza piège. Basaki biloko ya mabe. Mama Mélanie ndenge njimona nde biloko soki otiaki yango bokopanzana, bokopanza. Mama Mélanie libolo liboma kombo nango. To bamama Mélanie asalaki biloko. Eza piège, badéstabiliser bato, apanza biso basepela. Mais où allons-nous? Nanu biso tozwa, nga azwaki, nazwelaki mpe noko na biso, nazwaki na loso. Ton Bellevue abenga, carton ezalaki, nga naza pour tous. Nga mpenza na koti, nakoneli noko, nazwelaki noko chemise, nazweli noko polo. Heureusement nalata ye te. Olobi mamelani aza nini? Libolo liboma, libongo nde aza kolati mpe caleçon te. Soki otindi na kolakisa mpe lisoko ya lisoko te. Te nyonso aza na komona mamelani papa yango moselamba. Mama, kosala bongo te. Nga mwana naza wa. Etali nga te. Te mama, naa na mbongo. Mpona le 5, le 5. Ça va, inda akima te, ayamba peine. Mpe eza par invitation, so bainvite te, koya te. Libolo liboma bongisa deja kisi estomac na tension. Moto tofinga ekangama ya nzoto te. Me nga nazalaka na besoin réputation te. Bemba réputation, lifuni ya réputation, ozo comprendre? Na besoin ya réputation te. Réputation ebebana. Mamani libolo liboma, yo okoyoka oyo olukaki. Quand vous cherchez, quand vous trouve, oyo alonu mamani libolo liboma likolo na yo ya kozwa biloko likambo na moto te. Moto oyo nano esili te, mama, bozela. Babi le 5, ça va. Le 5 max, moto akima te, moto abanga te. Et puis likolo nango nabongisa bacomédienne makasi, bacomédien bandoki oza bavutena. Mais ce comédien moko ya badorchine na makambo boye, nakokotela yo parce que oyo ezali. Tokopesa siko Bellevue Kandi raison. Bellevue sage moko ebi mama na kindoki. Bavoice akomosala lobilobi, apakosa te. Bavoice nasala yango kala, asala biso na snap oyo ekomaka date oyo ezalaka na terre. Sikoyo mwa question moke, Dibinga, par rapport na bavoice oyo abimisaki, toomona mingi ebimaka bavoice ya ye, mais conversation ya bavoice ndenge ezalaka ya ye na Coquette ezobima te. Na wana okoki oloba nini? Aza moyibi, tiki opesa moto libolo liboma. Mama wana mutali ya mobali na ye, soki mobali fo telema, motuko moko oza ide mabe bongo ebendela eyenga te. Botalaka mpona yeke eyenga sasa sala eyenga, nayebi te eyenga na ideni na kolata eloko. Vraiment, bana poto bato tozofinga, bofinga bino biso. Yango combien wana? 148. Numéro nde ezalaka te na mokili ndenge moto asalelaki yango 90 o numéro 90 ebibi na so wana bakosola ya sapoti ya bato maboma solo maanani boyiboma. Omoni yo, bango barépondre yo te. Oza nde rando nanga na lukata 58 000 comédienne ou chroniqueuse bazala contre nga. Nga kutu ko bituma nyonso nabundaka, nalongaka. Tokenda bino bobi mama Melani oyo bakomedi asimba bango, toyebi te. Tuna. Okoyoka, en tout cas toseka te, eza vraiment basolo. Botala bana monde entier oyo ofinga nga na commentaire. So nakoti na chaîne, nakoti na kofinga nga, nazala faux compte te, na faux na ou aloni. So ntango ofinga nga na faux compte, obangaka nga sa ba vrai compte oyenga no rando nga otu mboka na nga boma relation sonye rakini rando mboka na nga mameni libolo liboma kombo nango. Mamelani ya sika. Ekoma na ngwana ko. Mamelani akwei na poule mabe, poule ya tendresse ya. Biloko kuna mona yango te. Omoni olokola Coquette mokutani na tendresse. Nga kutu nakosala nde makambo atindelanga nde mbongo, alobi abenganga na telefone, natindela kombe bofinga Coquette. Kasi eza doki obisa, natindela kombe bofinga Debora Mishika to ofinga famille Poto wana makilana na osala yango te. Epo abenga 1h du matin, toswanioka ndoki. Mama Melani libolo liboma 3000 fois. Tokata moko susu, tofandi susu, tokoyela esusu na couple.